London News TV. Bonjour Moté. Nabandeko nyonso ya Europe, Asie, Amérique, Afrique, Océanie. Bana nyonso bazana poto ki London News TV. Tuzawana. On ne sait jamais. Émission Oizo le news ya bien. Pour boyer bakanini bangamoyo ezotambola pour boyer bakanini Kinshasa Congo démocratique ba news ninzo kendela vraiment on ne sait jamais tobaki toza toujours là pour na kozwa ba news ya bien toujours avec papier photo toujours avec maman Pel Ganko Simabidi donc toza wana bomoni ay place na telemi toza na terrain ya Mopé et comment le terrain ya Saint-Étienne bate belé bane belé ya banga moyo ba yebaki yango na combat terrain ya Mopé ya kala mais sur tel terrain Mopé place dans za lelo awa ma plein je crois Montréal azo la kisabino ningini terrain ningi je crois Montréal azawana azo la kisabino terrain ningini bande ko zo beta balle en difficulté sur ce tel na tribune kuna ma belé bande ko boza na poto bande ko boza na Congo bande ko boza partout dans le monde banga mo eza na difficulté ya ningi soki to kutama boko te pona commune oyo passe vraiment émission oyo ya on ne sait jamais et libino ba news ya bien émission oyo on ne sait jamais et libino ba makambo o peut-être bo yebakité mais toni ko sala ensemble ngana bino découverte ya makambo belé ngai wa bino Guilain Bembo donc na Montréal ya Nikintumbu tozaka wana pona ko laksa bino nengini banga moyo ezo fonctionner je crois le loboko tala pena mingi ba image ne ko loba hein bomoni nga pe déjà moi mingi mais cette lelo vraiment cette fois-ci pour tala ne ba image ne ko loba bokozo ba maya monteur bokozo ba école ya Saint-Étienne bokozo ba école armée du Sali bokozo nzama coin bokozo be mandike bokozo pakunyanga bokozo missioni bokozo wenza d'état bokozo wenza kisenso donc na ko laksa bino ba news ba difficulté nous on na kisenso faut bana poto bana ya mikili mobimba pour la brancher na chaîne abino toujours qui London News TV KLN TV na lobaki bo s'abonner massivement la chaîne oyo ya King London News TV bo s'abonner pour que ba news ya bien la chaîne oyo bo s'abonner check voilà avec Montréal Yannick Ntumbu nazawana liso sima ya caméra to tambola malembe tout au terrain Mopé comme ça bolo kapé ba to oyo ba ancien pe ya commune ya Kisenzo oyo bazala pe ba jogo ba beta ba balle na terrain oyo bazawana ba ko yebisa bino nini commune terrain oyo eza ko évoluer na kuta bien na grand jogo ancien joueur mais le na monier en tout cas ça linga moi bien makas bino bozana miki la poto je crois elonyo bo reconnaître kata ataki jogo na Kisenzo oyo bonjour papa bonjour toza na ancien terrain Mopé comme Saint-Étienne hein? Pour le moment tomobe yango Saint-Étienne mais ancien nango bato be terrain Mokako et le même Mokako comme terrain Mopé lelo ekoma terrain Saint-Étienne est-ce qu'il y a terrain ya Mopé oyo lelo comme Saint-Étienne est-ce qu'il y a ba jogo oyo baleka pe awa le bi bazana libana mboka bon baza moi quelque temps tout bête en génération na biso bazana poto bazali toza rola na golf kizola les kana terrain oyo toza na Jomas Masumbuku les kana terrain oyo ba msupe bazana Angola ba msupe batika biso mais biso bancien toza na balobi ou les kana terrain oyo mais vie na habité yo mozo mona bilili mais je crois ndeko na toza na watapi ancien joueur à expliquer biso ba difficulté ni oyo ba kuta na ngata terrain oyo ya Mopé ba difficulté beaucoup dans le terrain bon les difficultés sont pour le moment ba poteau ils ont ancien poteau ils ont ba poteau kala donc ils ont minene donc ils ont kuta okatana ba petit ba vraiment okanga ngotu ba bitendi po essayer protéger ngo kaka difficultés sont pe na pe terrain nenge bukana kuna ba poteau mwindo epela rasute comme donc difficultés sont makasi pena yango na kati ya terrain na biso ya Saint-Étienne papa Sylvain en France maman Claudine en France je crois bozolanda ba ancien joueur oyo ba leka pe na commune ya Kisenzo bozo mona ba difficulté oyo bazo sabino par rapport ya terrain oyo so pe bino bana poto ndito ba kiso boza ini boza soudé bo sepeli pe boza le logo pona commune na bino ça pe logo monsieur ko salama je crois nazo mona
tribune yo senga vraiment nini pour que terrain oyo zo sous lele ya sika. Donc problème de son maka yo senga la mbongo ba réhabiliter terrain oyo ba moyen kaka bato baza kuno ba bima webi commune ya Kisenso ba robora commune ya biso boyete donc commune a souffré les terrain oyo bato ba leka ebele aw ezala basi mibali ba soutenir biso pour to réhabiliter terrain ezala kitoko bon ata gouvernement non la ça appelle le gouvernement pour qu'il va sur le terrain to lo barana biso ba omba ibara ndenge mboko na biso zo me mama to lo barana biso mboko na biso me mama nga mame surtout landi bango eloko ekolimwa ba député pe baleka na Kisenso ata mutu moko te alobi la terrain oyo bon mukie kaka pa pauvre pa mbenza nde abandaka mwa mukie mais asuka ne pe na nzela moyens ezaki limité bana poto beloko lobeza te mawa busa le loko pour ça la pe loko check. Ok, bonjour Papa Fall. Bonjour Pasteur. Tout le monde juste dans le quartier ou dans le quartier? Au quartier Amba, là on a quartier Amba, on a Amba donc le bosso on a donc l'école à Armée de Sali. On a quartier Amba, dans une boîte tout en maternité. Donc si vous avez un kumu, ancien pendant donc il faut ne se que c'est tout ce que maintenant là que c'est une bandila, on a eu que c'est une bandila. Pour notre église à Saint-Étienne. Année islam nga naïda année islam 1970 de Tchène donc ngane za doyen de doyen banga moya donc Vessil va bien ami qui a ebio teke to wana pena ne ba pire petna pena do propre do yemoti azomona image boy azomona que oui en tout cas Vessil na penza parfois là en tout cas il on a penza personne ouais Mbuta Silva na Mikili na France je cause mon papa fois là na maman Claudine bozo mon papa fois là ancien et qui sensu papa fois de ba école Armée de Salut au na idée à date oyo et ça y créé peut date ni Mobutu ya pas ça là-bas année ni Mobutu ya pas ça ba innovation 1974 et ça 1974 école Armée de Salut Armée c'est 1974 ti Mobutu ko 1974 maternité c'est 1979 Armée c'est 1974 maternité c'est 1979 si autant Armée de Salut zalaka sérieusement bana 1974 na lelo différence ni pour monde en tout cas différence makasi n'attends que ça qui propre ni dans minute soko yé on te d'abord ba tanga tza confirmer mais notre ba toilette et comment boucher donc il ko donc ba toilette sera raté donc école donc comment de foot donc il faut que réflexion ngo pour refuser ko tonga te mais il faut de ba peinture à sika usuma pour meka ba tonga ngo ezaka kitoko mais il faut peinture à sika makambo tout à sika bana poto bana France Belgique Angleterre partout bozali bomoni père azo défendre déjà école Armée de Sali kolobaite et comment boucher ba toilette na bango non c'est comme mabi et ça va peinture à sika beaucoup pour ça les locaux et ça la pe loko et ça pe na batum so dans la poto ba les cap na école oyo basé belé mais les bomoni grand papa fois là oya yebi moi lisolo Armée de Sali lobi que il faut que ça la perfection que perfectionner école oyo ils ont son état na ngoni zala ki fois là il ba suka nyoko ba na batum so wala na poto par rapport ya quartier Amba le baso na ba te pédicile en tout cas na seigneur en tout cas merci à trop. Alors yango na bato ça reportage on a côté numéro na yo pa na bango ngapi notiango o yanga pe pa na bango pour profiter en communication bani en tout cas na ciblé trop pela Silva vraiment en tout cas na ciblé kitoko en tout cas ça bien tout pela quartier ils appellent kitoko pour soutenir côté électricité en tout cas les murs publics insécurité pene ko makasa ngata quartier donc trop de kuluna donc insécurité donc babalabala mulili kore zalime en tout cas on doit pas conseiller bazate mais en tout cas nous bossons là tout le monde attention ya quartier ya Amba donc na muke bozana ngo en tout cas ba pouyer biso ba vie dago na ngola ba mettre dijo bobi quartier yango vient na sam sama comment na mikilia vient na sam je pas sam ezalaki awa vient na sam bosa lelo mandango za ok bi mandango moi il ba ba soki ezali par rapport à quartier Amba bon se bakenda mikili bangola il ba ko zalani merci mingi en tout cas ba action a boiso ezozala vraiment bana mikili so botinda bandeko na biso ba journaliste loka bana na biso ba leki na biso baza ko tala biso boye poto pasaka na ba mikili bo mona biso na mikili eza esengo trop vraiment na remercier mingi action oyo ce que zo connaît vraiment to sepela trop pour vraiment ndiango boye baki soda lelo ko mo sana maternité sengo boyebi sécurité ndenge ezalaka na Kisente osala sécurité baninde boyeba Sam maître Sam boxeur grand champion oyebi ti ozana mwa ba mboka ba Turki baninde osolo na yo mais
talaka ka ba communication ekatana pona kozanga mo ba moyen mususu mais tozana kisenso ndenge doyen parfois la uto lobawa nyonso bilombo yebi lokola maternité lokola école armée de salé ezali sur lokola ne botika kité et bozo tala biso ne tozali malgré confirmant mais en tout cas toza vraiment na ba difficulté totale moi to sala ba activité mususu ezate po ba moyen eza muke bino na biso contact propre ezalaka te mais lokola to monde déjà boye ndeko tozana awa ande na otanga boye kin London déjà nazo mona ke non en tout cas do bo sala de loko moko biso to yebaki te voilà o eza surprise na otambula pona comme na kutani mamo na kin London donc ba sentiment moko ya kosakana kuti te mingi na kolobea te mais action o esila te photo mona ka kin London mikolo nyonso boye baba quartier nyonso ndenge ezolekila apart toza na quartier amba boye ba pe ba quartier musupe ndenge ezo ko évoluer mais toutefois bomoni biso en bonne santé toza moi bien kaka boye bikaka moi to lobalobea te po eza chaîne de télévision moi to lobeza te mais vraiment action ici la te to mona yango sumba la simeya tout ça on a des questions aussi à suivre nous allons faire Armée Italie na face na maternité Sengo. En face de la maternité Sengo, oui, sur la bimi boye maternité Sengo, je crois pour besoin de maternité Sengo. Sur la bimi boye, nous sommes vers Saint-Étienne, paroisse Saint-Étienne. Donc, bana nyonso ya mukili ya Poto, bana nyonso à Londres, France, Belgique, partout dans le monde. Je crois que vous avez biso qui London News TV, KLN TV. Nous toujours papier photo, Azawana, Pelganko Azawana. En tout cas, vous avez na Montréal toujours, frère Yannick Ntumbu, pour tous sur la même image, tout le monde a neni banga moyo, et zo kende la neni banga moyo, et ça, qu'on peut vivre. On a le bien fort. Rideau ya temple katana na ngambo mibale banda olobaka likambo yo satana kumana se ya makolo na ngayo yo esengo voilà bana poto bana mokili mobimba on a terrain mon peu déjà ce qu'on a quitté na la sabine moi monter nzela nango ni nazo kita bobozo mona na Montréal toujours pe sabine ba image pour comprendre comment qui senso ezo mécanique ko kende banga moyo o debaki banga moyo commune pe ya bato maele na lelo ba difficulté za makasi ya makasi koleka vraiment na utina bino na terrain ya mope alors ce qu'on a quota pour nous on a bien découvrir ensemble ma monter toujours avec Montréal voilà donc vous avez na les canabasima nda kufudon pas moi donc les athées donc bon mon nzela et puis c'est combien donc les athées alors et ça faut quota difficulté vraiment na kisenso eza tellement makasi to souffrir pour la mai donc bozomona ndena zokota malembe na Montréal pour ka découvrir nzela ni oyo to kende tina ma monter
donc pas c'est ça vraiment chaîne monte ko zone ba news ya commune qui senso botala ba difficulté vraiment na qui senso za nango donc ba to on a ba bidon peut-être 8 km 7 km 5 km pour qu'à atteindre moyen que soit mai na mai monter donc nous les a des difficultés à s'organiser tout le baki bino boza na Europe ceux qui ata beaucoup s'organiser à ACK bolu kata ba saki bo sunga batu baza population qui senso mabule ze belé senga fo ata ba saki po batu ba comment ko sala ata ba escalier pour que to mataka tala batu ba souffrir hein mama ye wana donc ngomba ko s'organiser a souffrir na bidon passe na passe donc bana poto qui London donc Montréal le coup moyen caméra vendre da fixer ça dépôt azo sieta na mabulwa azo sieta na mabele donc bato bazana difficulté ya ko le même maman na biso azo suka biamba na azo mata passe ndengo wana donc na biso bande ko nanga bozana Europe bosala eloko bana ACK bino bokina poto bosukula na maya monter bosukula na maya njil bosukula na maya ya lukaya bokina na maya kalamu mais tolobi banga moyo d'abord donc bato basa na difficulté donc bozoma na Montréal azo na musika donc déjà bozoma na musika ningi bato souffrir pour na mai eza na difficulté awa na commune oyo toza na banga moyo donc oyo da village te o village moko boye na kimbila kundu na kabia ka mwanga donc tane dibano basali ba moto na bango tala pena moto donc mwana pousa na moto na bo pousa onde kitabo ko bana mike moto ezate donc moyen monter ya présenté bana préférer batambula na boye po chem so ezate donc oui donc moi nanga kuti na seji ko sega po passer ça ya mai makasi passe ya mai za makasi ya ko sakana ti donc vous monter na okende ti na mai monter donc difficulté vraiment ça ya ko sakana ti donc depuis que vous avez à Montréal, donc pour nous, pas moyen. Mon père. Donc, pas si bien à Maï et Zali. Pas si bien à Maï et Zali. Bonjour papa. Bonjour. Tu vois comment on a eu? Donc comment on a Carlos? Papa Carlos. Tout le monde a lelo tu habites à toi mai ya Kasai, mai ya Kabia Kamwanga to na ba Congo to na Kinshasa. Bon, tu as mai à Monterre. Tu as musala parce que les canite au kokate. Mai à Monterre ya komi nini? Ya kisensu. Banga moyo. Mai à moyo. Si tu as kokate. Parce que les canite tu as posé des bâtons tous misala, tu supporter la charge. Si vous avez musani osala, vous avez mai de sa musani. Na ni kabilamba, ndena zana ni kabilamba na kokate. Bilamba oni ka nani? Ya bata wonda prince. Mapesa ko bilamba oni ki la bango. Ba futa ba 3000 na kokate. Mapesa ko bilamba belé. Bilamba belé. Na suko mapesa ko 3000. 3000. So tango za 3000 ana ske mama na bana na ndaku esunga bango. Bon, 3000 wana. Et quand tu as un peu de China Tongo, na pogwa débrouiller. Ah, so senga na bato bazana poto ba Orlando basani.
Pour la maille, ne boyo souffrir. Deux ans pour ça, deux ans misala. Deux ans pour ça misala. Yosko musala no sala. Nwanza pour ça misala ndako. Yasuka mbongo yasuka sanza. Ozo ba peso musala ndako mu ya muto sala na ndako. Obe na kusuka bilama na ndako. La posa na yangwana. Sikoyo pona ninge bandeko oyo tala bana mike batondi aba. Ba otoka mai na passe ko senga na bakonza mboka basa nini pour que quartier au quartier. Basunga mina nini. Tozana posa bana bazotanga. Bazokoka te. Bana bazotanga. Basi ezoleka mingi na kisensu. Tozonyokama. Tozonyokama na mai na mama kamunyos. Na courant. Na courant ezozala te. Donc misala ezate loko mako te tozonyokama. Tozomona passe. OK. Merci. Nana koloba mwana ni awolo. Yawolo. Moti. Comment Shadrach. Comment Shadrach? Otanga. Oza classe. 5e. Otanga l'école ni. Saint-Jean-Marc. Eza kotoni. Kuna kota pa kunyanga. Kota pa kunyanga siko to monyo awa na mai monter yo sana. Naoni kabilamba. Yo na ndako pompe za la radio. Pona ni. Nebite. So bano ya na mai oyo esale ya mikolo ebele. 2 jours. 2 jours. Oni kabilamba ya papa ya mama to ya yo moko. Yanga moko. Bo ba ya mso azab. Bango babimaka. Babimaka? Kati na oni kabilamba? Siko olobini na bato ba olanda yo bana ya poto oyo bavanda na kisensu olobini olingi basala nini? Nalingi basunga biso. Balingi batela no mai ko so. Baba. Komi pasi, komi pasi. Basoda batika pour la cache. Bon, yaya mosi, mbote. Mbote papa. Kombona. Kombona nga brunette. C'est brunette otanga. Nga na tanga ati. Pona. Pona pasi. Pasi nini? Papa obotama na nzete, to botama na ndako, to botama na bato. Na botama na bato mais mbongo so ezaki mais nga na tanga mbongo ezati. Ozan so otanga. Nga so otanga. Siko apa na otanga to sala musani. Nga couture. Sala couture. So na couture sala kusala na ndako to otanga to yekola kango na centre. Na yekola yango na centre. Siko susine za nini? Tutu na nza bachela biso wa mai bachiko kabola bato ba cash ne malade ezati. Comment ange? Bon, tout le monde a eza boye. Toi bana ba para ba futa mate na tibiso ba papa sala na onatra ba futa mate ba sala ba 22 mois pe ba futa mate. To koma ba kita ba mai ko ndika ba bilamba ko kemba awa. Misale ezate ba para ba faina ba ndaku ko na o malade lukuta o ba para ba faina ndaku ba sala te ba bi mate to lia bieto to konda ba nzale ko tila ba ndaku ba ta onatra ba futa ba ngona ba ta onatra ba futa ba ngote. Do ba pakino na moni ebimika. Ala maya monte aka tutu ba ta futa to ka to ko mikuwa apol ba para ba futa mate ba para ba ko ba ta so ba ndaku ko ba futa mate sala ba teza. Sikoyo to tuna question ba papa na bino oyo no so bakenda poto. Ba sugula ba mai oyo ba vana kisensu baza siko na poto lingi basala nini pona quartier na bino. Ba bongisa batala ba tefi ba mona mai monte te ba ngombe ko mebele ata ba poto ala ba so nie. To ka ba so ba tuta ba sikina ba bongisa biso mai poto lembi. Na ba tebelo nyonso ezo ba so ba mai nie. Ba ba nyang ngulu ko ba so. Katana na ngambo mibale banda olobaka likambo yo satana kumana se ya makolo na ngai oyo esengo utana Golgotha kuganga tout est accompli. Rideau ya temple katana na ngambo mibale banda olobaka likambo yo satana kumana se ya makolo na ngai oyo esengo Isi oloba ponanga na kozala mokano na yo.
ya mokili mobimba je crois bozomona toujours na bakashine ndenge bakonza mboka balobi donc balongoli état d'urgence na bapekisi bamesure de barrière donc il faut toujours se protéger toujours se protéger même bana bazonga en classe lobby il faut pas se protéger donc moi ya maboko liboso ya école bakashine toujours koto sa miboko ya bakonzi ndenge bazolobela biso pour l'état pe azanzambase alors tolungwe na maya monteur na kasi bino maya monteur ndeni bomoni ba difficulté ni bato bazana maya monteur asko na obima pour natasa bino école apakunyanga école pe bimisa bato belé oyo pe lelo bakoma bakonzi na mboka batanga pe na école oya pakunyanga donc je crois Kin London News TV tozawana pona kolaksa bino ba news ba actualité nini bozomona ba mukini ngo tambula na ba difficulté donc tout ça toujours tout banga moyo za école na bino banga moyo za commune na bino banga moyo za place oyo batebele bazalaki pe ko beta babale na batera mope donc bobima ebele lelo bozana mikili ya poto donc bomoni awa tout ça ce qu'on école à Pakunyanga donc école à Pakunyanga vraiment bomoni na comme souffler dans Montréal donc paiement ya kosakana te donc paiement po na mati ngomba donc na habité dans ça yeso mona na passe na Golgotha donc passe na Golgotha za alors bomoni ce qu'on a comité na école ya Pakunyanga donc bato bazaka na ba difficulté ya ningi na ningi donc ozomemi ngolia na pasi moi likaya bate na mesa maman kuna te moi kwanga donc difficulté ezali eza pe na bato belé pe na basa pe na miki la poto bavanda pe na quartier oyo quartier ni Kisenso-Gare voilà au Kisenso-Gare bana poto belé ba autant na quartier oyo Kisenso-Gare boza partout dans le monde boza na France boza na Belgique boza na États-Unis boza na Canada boza na Chicago partout bozali je crois bozomona nini na otambusa caméra na ola sabino ba difficulté ni o Kisenzu to sokutana nango donc pasi eza vraiment ma casse toujours avec maman Pelgan Kosi toujours avec papier photo donc toujours la sabino nini oyo banga moyo ezo marché donc banga moyo rien ne va et là on a Kisenzu oyo marché zaté donc moi pompe bozomona na nzela bato ba mama ezaka ba sangonde bazo aider population qui sont bazo vraiment mai donc pas ça courezate maya malungezate banzelezate lona asi bomoni na mataka na niata donc il a mai luzuku ma salité ponini pas moyen papier photo Pelgan Kosi binondi ba leader donc je crois bozomona ndenge tokoti oyo école à Pakunyanga je crois moi réel azokota pour à l'Axabino ndenge école à Pakunyanga ikoma donc difficulté makasi je crois to zoomer bomona mbote mama mbote papa tokoy ba kombono komona nga mama Marie Claire toza école Pakunyanga quartier Kisenso-Gare Ifla tote ba mama Marie Claire na quartier oyo ya Kisenso-Gare ba difficulté ni beaucoup tanango. En tout cas, on a des difficultés mingi biso na Kisenso. Tout d'abord premièrement on a posa bâti le son à la police parce que difficulté ma casse côté la police les abisoté. Allez ami balé on a passé à mai ceux qui ba sango tembe côté to souffrir ma casse. To somba bidoma ya ko somba pe transport esaté. To tambola kama ko le transport les abisoté. Donc ba difficulté on a pas yango ma casse l'équipe biso mingi côté. Est-ce que to ba no ba kutampe ba ka viol bazali. Bazali belé to kutana ngoma kasi baka mabe yango to senga toujours la police penza to na la police te biso koto esate mais comme c'est toi qui est vice-gouverneur ozo kamambuka o qui est capitale o lelo honorable Nerombung il para tanga école o et atanga pe a c'est au départ comment vice-gouverneur to départ comment mukonza mboka elo niza sala pona école o to koto ya quartier o en tout cas sunga biso makasi asunga biso sokuta na difficulté penza okeya en tout cas tika biso te asunga biso pona ye penza en tout cas moi kuta ko témoigner ebele c'est salela biso. Alors, courant ne besoin de courant côté on habité. Vous avez difficulté courant peu. Toi la difficulté courant ma casse que tu ne remboursé tembe passe parce que yende abende la super courant vraiment moi mingi mais côté monsieur ezate mais ne remboursé penza sala pour na courant côté. Parce que côté ka ningi zo mona ningi côté ka moi business ba to sala miki habité
ni bo tekela bo sentir ni moi eloko zokota na caisse to osoma biloko na 10 000 oyo oteka boye ko 9 000 koteka bo mona ndenge. Bon mikolo nde tokoti difficulté makasa koteka mikolo to bande koteka mais vraiment bande tokoti climat za malamu te parce que toza déjà na bokono loka makambo za no boye nde vraiment kotekeza biso passe makasi tozo kwesa peta mbongo makasi so imvule zobeta ba degeza kana mapangu mabulu to nini soki mbule ezobeta erosion sala makasi tokimaka vraiment mona moya kovanda ate erosion yaka makasi nde yango ka tosenga basaki bachela biso ONG moko yaka awa echeli biso basaki nde yango komosungaka biso a ACK association centrale de Kisensu vient en golf Kizola vient en Manzambi Oredezo ba vrai bana poto bo moni mama Marie Claire Abikoto bazana difficulté soki mbule beti pas moyen donc moi na nora gila pas moi na mama legi moi na tata kuza gila pas moi na tata legi po ndako edindi bo sa lelo pona ba saki bo pesa ba saki po quartier oyo bazo moyen ni ya kusala de façon que ba se protéger l'un et l'autre vraiment mi role bezati mama Claire lo basuki ko za nini pona bato nyuso bala ndo bazana poto ilo bana suke za baza bande ko na sondo bakenda kuna nzamba pambola wa pesa wa ya mingi bago reconnaître biso bana Kisenso ga pona ba difficulté auto sana. Merci check. Je crois bomoni na outil pakunyanga donc à ce qu'on a dokota nzelo na télémé sur okebo tout droit Montréal je crois zo tout droit nzelo okebo matina marque d'état donc à ce qu'on a continué na zo commence ko na la sabino bana poto bana France bana ya Angleterre botala sko église ya CBC je crois na bato ba sambela awa ebele lelo bazami ki la poto donc lelo na kin London ekiti to sabino mission nyango ninye koma bon na ninye terrain zali bon na ninye église zali bo découvrir église ya mission ninye zali je crois na Montréal to kende to la sabino partout botala ninye nini kin London to za toujours wana chaîne Abunzambe chaîne oyo et zanga mafuta et zanga likwanza donc je crois famille Ndinga papa Atlas na maman Niclette na Londres bazolanda biso donc maman Marthe azolanda biso na Londres Scram Motopamba na Londres azolanda biso na maman Samantha bazolanda biso Leslie Jojo bazolanda biso Pichou et Lauriane vraiment good donc ongolo baté bazolanda biso couple pasteur Edi Mafolo bazawana toujours donc bazolanda biso na Kin London News TV donc à ce que na comme na église temple CBFC à Kisenso donc je crois nazo kota déjà bon na ninye temple ezali donc na Montréal nazo kota toujours to fait découvrir bino nini émission na biso tout ce qui est nango donc terrain ya mission yango donc terrain mission yango yo donc ni rôle bizati maître Yoma na mama fifi na Londres qui Londres nous awana donc bozomona video ya temple katana na ngambo mibale banda olobaka likambo yo satana kumana se ya makolo na ngayo yo esengo bana Kin London nyonso je crois bozomona chaîne auto bakiza chaîne Abunzambe Jésus-Christ 100% Jésus la chaîne oyo donc toujours dominer toujours régner toujours kota partout parce que boyebi news auto zo la bino ezakaka boyeba nini banga mo ezotambola bana ACK bana nyonso Londres ya France je crois na uti pakunyanga tonazo kitana binika boye na uti pe na moko ya patrimoine et Kisenso via Boubacar je crois bana poto de cette tala ba découvrir Joyo donc anuna raté mundele kan mundele donc je crois tout kutena papa Boubacar après ça peut moins ndambu ya historique et ça peut bien beau découvrir banga mo niveau ezo kende là papa Boubacar bonjour bonjour master na sepeli komona Kin London
ya liboso na pesi bango mbote ya mingi et puis nayebisi bango courage ndenge wana c'est bien donc so bozosala boye ekosalanga ba plaisir pour votre information na kati ya chaîne oyo penza ekosalaki banga moyo batelema bana kisenso oyo tozalaki kowanga na liboso oza nanu na matete mais batuni yo oza na victoire batuni yo olobi ke o nazalaka na matete or oza mwana banga moyo yango ne tombera jamais et puis banga moyo lelo touti kobimisa vice gouverneur tobimisi vice gouverneur mbungu Neron oyo azali vice gouverneur et tobimisi général na kotanga kombote et tobimisi susu moko ya bana kisenso na kati ya Rome et pas pouvoir eutaka mwana lelo azobima évêque bino bato boza kuna bosala tout possible tango bénédiction na ye fo bokita bosuka kaka wana te bokita wana na Rome bamona ke banga moyo ne tombera jamais et puis histoire kisenso sotro biki kisenso banga moyo ne tombera jamais et ko tomber jamais nayokaka balobaka poso lelo tobi ke kisenso ne tombera jamais nazali moko ya ba oyo bakabola wenge Abubakar Feli ya wenge El Paris bino moko boyebi donc na bamputu et pas bino bozali ba Marie Paul ba uta awa na banga moyo mais bato baye ba te roi Pelé 1000 bi auta wana kisenso ngai moko Abubakar Feli nanganga nzambe ba Francis Kalombo baleka awa ba vie nanga Francis Kalombo baleka awa boyebi mayena tanga ezate mais lelo soki tozolo ba ke lelo kisenso elamuki kisenso ezui élévation c'est-à-dire que bino lelo chaîne yango botika ngamo na simba on a la sabino po boyo ba ke chaîne yango yo ya papi photo petit nangai na Londres na Royaume-Uni petit toza tokopuya yango tina suka oyo koya eya papa Boubacar toyeba okoza na idée ya ba bourgmestre o baleka na commune oyo bakozala bazaki à peu près combien o pe oyebi o bakufa o pe bazati lelo oui ba bourgmestre kisenso o bazale lo liboso na pesina na kati ya mikili na Paris na pesina no vie na ngai moko pe bokilo vie mbambi tout fito malela mbambi Maradona tozana ba papa Mbenza azaki bourgmestre mais donc tia yaki koleka député national tozana ba vie Kiauta tozana ba vie Luc Makengo tozana ba vie Abdul Razak tozana ba oyo azasiko azoko konza biso oyo azokamba biso ezali bile donc Abdul ye mutasala ki marque o tozala bona lelo tozaki ko banga ngome lelo e komo pesa pe kisenso batu bazo uta gombe bazo ya kotika ba bibembe na bango na kisenso na biso donc bilomo bana Londres bozo mona ka sima na ngai moyena lo bezate cheno malamu kutu nazo ngona tiango tala maringi na ngai poke donc basabone batu basabone na tiango ta shenga petit plaisir bo salingai tika na fulango nano Abubakar Feli mufula na fuli ki Londres kende liboso nazo pepulango bozo mona kaka bino moko bozo mona kini Londres ba petit nanga nzambe kamba ba petit ba kende liboso kamba ba petit balukiango na mutoki ndenge yo nzambe olobaki polia osala obonga mutoki kisite mbongo kisezala te petit yango papa Silva na France maman Claudine nasi bozo mona vie Abubakar vraiment na banga moyo en tout cas tout ça mi olobati la liste continue check